Mbote, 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 balandi nyonso ya Bijou Kasi TV, veut dire ba téléspectateur nyonso o bolandaka ya bino ndeko mwana mama na ye lisusu. Donc na ye lisusu na bandako na bino na ye lisusu ko beta lisusu porte na mokolo ya lelo. Donc lelo tozali le 13 mai 2020. Na ye lelo ko se présenter lisusu ko memela bino biloko moko ya sika, nouvelle moko ya bien, oyo ko sala bien pendant ba couple to pe na bandako na bino. Mais avant na bandana nous, donc to s'abonner, to subscribe na YouTube na biso oyo na kombo ya Bijou Kasi TV. Donc so okoti na YouTube na biso obetika ka Bijou Kasi TV, okomona biso tozala wana to présentaka ba recette, ba film et théâtre ba congolaise. Donc biloko nyonso ba émission vie sociale, ba télé-réalité. Donc nyonso eza wana na kati ya Bijou Kasi TV. Donc so okotika na YouTube na yo obetika ka Bijou Kasi TV, okomona biso toza wana, boza welcome na ko s'abonner pe na ko subscribe en plus pour santé ko share. Donc ko partager ba vidéo et ko sala bien et ko sungande ko moko mpakala songolo quelque part. Donc avant na banda lelo ko présenter biso nini onga na mimi to pe recette nini onga na ko présenter biso. Donc na kena na ba o bazo soutenir nga, pourquoi pas na saluer bango. Donc na moni bongo déjà maman Zizina ya papa Jacques, na moni lisusu ya Dudu Bokete dignité pour l'Afrique, mwana ya bandali ya Tongo, na mwasi na ye Rosette Bokete, na bosanité papa Remezi ya maman Yolande, sans oublier ya Rodolphe Kasongo ya maman Lola. Donc na moni lisusu Igeti Senga wa Jeannette Senga, na yeko mona lisusu pasteur Charles Ekemba. Donc balobi acteur oya bimeli na poto. Donc balobi plus code na biso ya awa ya Angleterre, balobi plus 0044. Balobi Rodrigue Mbo, mwana London, acteur oya bimeli na poto. Donc ya Rodrigue Bambote Belé, na moni susu mwasi na ye Brunel. Bambote vraiment ebelé tous ensemble na bino, il y a pas de souci. Donc na sepeli lisusu ko mona bino na poko ya lelo to pe na tongo ya lelo. Recette na biso onga na mimi na mukolo ya lelo to yebi yango biso no soto lamba yango. Bo mekape na nkotala lolenge nini onga na zo lambela yango lolenge moko ya facilité. Pona yebi ke recette oyo papa Diolandri ya mama Nadia Mwanza. Balinga recette oyo makasi yango na ye na recette oyo pour na présenter biso. Voilà pour na recette na biso kaka ndenge na uti koloba toyebi biso nyonso misili na biso yango oyo natiki nanu banzete oyo pour na lakisa biso ndenge ni nasalaka misili na ngai. Oyo bomoni na se eza déjà na tutaki yango na liboka, ça veut dire na si na betaki yango. Lelo na kosala recette na biso ya misili na nga oyo na tutaki oyo ezali sako tuta bomona to pe botala ndenge nini nasalaka misili na ngai. Voilà, nazwi lutu na ngai nazwi nzungu na nga nazokita na se. OK, voilà oyo bomoni na uta ekolakisa biso oyo ezali misili na nga na si na tutango yango bomoni. O sikoyo ezali ya nzete nazala liboka na nga o na uta ekotuta misili na ngai biso tosalaka misili na biso boye yango bomoni nazotuta yango na liboka na ngai. Voilà ba téléspectateurs nyonso oya Bijou Kasi TV. Bomoni awa toza na misili na biso yango nazolakisa oyo ndenge nasalaka misili na nga na uti kotuta yango na liboka yango bomoni oyo yango yo na tuti yango na liboka na ngai nazotia yango sikoyo na kati ya nzungu. Après kotuta misili na nga na liboka yango bomoni natie na nzungu na biso bomoni yango wana yango yo misili na biso na tuti yango na bandai ko tutango na lutu nanga oya libende ya makasi
pona kolamba sikoyo na besoin ya lutu na ngai ya libaya. Misili na ngai yango bomoni na tuti yango botala ndenge ebimi. Mutu oyo aza na liboka te. Soko aza na liboka te, okoko salela misili na yo na kati ya mulunex na biso oyo tonikelaka biloko na biso. Ezala kote ya potopoto te na mulunex toyebi ke eza na kote mosusu ebimisa biloko neti mbuma. Donc kote okoko nikela misili na yo na mulunex ba oyo baza na liboka te na kote wana. Ou bien okoko zwa misili na yo ozwi kaka mbeli ya mbeli obandi kokata yango ndenge tokataka dongo dongo. Soki po olingi o préféré ezala neti mibimba. Okoki kokata yango ya kokata na mbeli na yo po ebima boye. Oyo ezali misili na biso na tia yango na kati ya nzungu na nga na tia eloko te. Na sima kotia misili na nga na kati ya nzungu na ngai na tia yango nanu eloko te na kati bino nyonso bomoni ba téléspectateurs nyonso bomoni oyo eza misili na biso. Misili na ngai nazolamba yango façon oyo nga nalambelaka eza nango simple mais kobima bien. Na ozala vraiment na besoin ya bépice to pe ba ingrédients ya makasi te parce que eza nango misili lolenge oyo biso tolambelaka ba mama balakisa biso ndenge kolamba misili yango bomoni nga nazolamba yango pe na façon ya bongo. Na tie misili na nga na kati ya nzungu na nga na ozala na besoin ya bicarbonate. Oh, excusez nga. Na kozala na besoin ya bicarbonate, mosusu c'est sopane déjà na kati, c'est pas grave. Bicarbonate na biso yango yo. Donc bicarbonate of soda yango wana, bicarbonate yango pe bomoni bakomi awa bicarbonate. Na ozala na besoin ya bicarbonate na ngai opona lambela misili na nga. Misili en tout cas pona kotia neti eloko to bengi neti ko accompagner yango na kati ezo dépendre lolenge yo moko kolambela. Neti nga misili na nga bo comprendre bicarbonate mwa ndambo esi esopana ki ntango nazolakisa yango wana esopani me yango wana tende na kolambela na kotia bicarbonate wana esopana ki bo comprendre ntango na bandaki koprésenter. Donc misili na nga pona nga nalobi pona nga la patronne avait dit ma bijou so azolamba misili na ye na préféraka na misili na nga na tia yango Thomson. Thomson nanga na kati ya misili na yo kango esala misili mwa sukali. Mais à part Thomson okosala ngo na mbisi ya kokauka mbisi nyonso mungusu nzombo ngolo et dépendre kaka epa na yo. Okotia yango pe kambanyoka pe na kati donc et dépendre ka façon oyo ozolambela. Mais pona ngai na préféraka so nazosala misili na ngai na tia yango Thomson na ngai na kati. Yango yo le temps tozo solola bomoni na fongoli plaque na ngai ya moto na ngai. Na fongoli plaque na ngai ya moto pona tokisa Thomson na ngai koto yo na plaque na ngai na fongoli Thomson na ngai o na kosalela misili na ngai. Oyo ezali Thomson na ngai na tia na ngai ka Thomson moko na sukola ki yango na longoli yango ba salite na sukoli yango nazo tokisa yango. Naza na Thomson na nga moko yango wana na tia yango na moto kuna nazo tia yango mai na kati po na tokisa yango na kotia yango na kati ya misili na ngai. Mai na nga ya moto na sopi yango na kati ya nzungu na nga etoka kuna na Thomson. Omoni na ye sikoyo pona expliquer biso bien lolenge nini nazo salela misili na nga. À part moi bicarbonate na nga wana ekuyaki na kati nazwi cuillère na nga oyo ya mukie. Nazwi bicarbonate na ngai à part ndambo wana ekuyaki. Nazwi bicarbonate na nga eza lutu moko na tia na kati. Omoni na tia lutu moko na ndambo wana ezalaki. Déjà tango nazomona parce que eloko neti bicarbonate nazomona te quantité ni na kosala toyebi ke misili eza eloko moko ezala déjà bololo. Siko kisi ya misili eza juste kaka bicarbonate. Soko lambi misili na yo oyoki yango bololo kobwaka misili te seke bicarbonate ekoki te zwa susu bicarbonate na yo bakisa. Bomoni nazwaki cuillère na nga moko na tie na ndambo wana esopanaki déjà na kati. Mais lolenge déjà nazomonela ekokoka te. Nazobakisa lisusu bicarbonate na nga na tie cuillère moko na ndambo oyo nakobakisa na ndambo nakobakisa na ndambo wana esopanaki esali neti 2 cuillères oyo nasaleli na bina nini na misili na ngai
soki ekoki te nakobakisa lisusu yango bomoni natiki nanu. Donc natie cuillère oyo mibale moko na ndambu moko esopanaki déjà na kati esali neti 2 cuillères ba cuillère nanga ya muke yango bomoni esili na balusi misili na ngai na kozala siko na besoin na tia mai na kati ya misili na ngai na zwi mai na ngai na tokisaki mai na ngai na kettle pona mai ezokipe te okotia mai ya pio okotia mai ya moto en tout cas pona mai ezokipe te na zwi mai na nga na tie bomoni nga awa na tikali kosopa mai te ke na tokisi nanu misili na ngai na sopi mai te na sopi na nga mai te bino moko bozomona oyo ezali misili na biso yango yo bomoni misili na nga deja ndenge nazomonela nayebi ke na obakisa susu bicarbonate ndenge nazomonela na fongoli moto na nga bomoni moto eza kofongola te wana sikoyo nazofongola sikoyo plaque na nga na fongoli yango wana na fongoli sikoyo plaque na nga efongwami yango wana ezofongwama pona tia sikoyo nzungu na nga ya misili na moto na zwi nzungu na nga moto na nga yango wana esali na kitisi misili na nga likolo ya plaque bomoni ke na tie déjà bicarbonate donc veut dire ndenge na tie bicarbonate boye na kosopa na nga mai te na kozala siko na besoin na tia sikoyo tomate na ngai na biloko oyo nazolambela misili na nga yango bomoni oyo ezali tomate na biso na si na fongolaki yango tomate na ngai ya mbuma yango yo chopit na nga tomate na nga ya mbuma okoko lambela oyo ya linzanza dupe okoko sela pe oyo ya mbuma penza ya fresh na zwi tomate na nga eza presque na koloba linzanza na longola ika muke so botali eza ka kolongola muke kaka na zwi tomate na nga natie na kati ya misili na nga bomoni natie tomate natie bicarbonate natie tomate natie bicarbonate natie pe na tomate na nga awa bomoni nga naza na mbuma na nga ya pilipili na nga nasi nasokolaki yango déjà ezalaki na congélateur na ozala nango pe besoin mpo nga naliaka pima me na mutu oyo aliaka pima te kouse na yo pima te donc oyo ezali pima na biso yango yo nasokolaki yango bomoni mpo nga naliaka pima na kotia pima na nga na kati esili bomoni misili na biso yango wana natie na nga kaka bicarbonate tomate na mbuma na nga ya pima esili en attendant natie poisson na nga kuna na moto ezotoka oyo nakotia na kati ya misili na ngai bomoni wana eza misili na biso yango wana eza na moto natiki yango nanu leta nazozela kuna Thomson na ngai etoka pona balusango. Voilà, tozongi totala sikoyo misili na biso na tiaki bicarbonate ndenge komi. Oyo ezali fulufulu ya bicarbonate emati likolo. Yango bomoni tozo balusa yango po ekoyanga na plaque te to pe na richo na ngai te. Donc yango bomoni to balusa misili na biso. Donc bomoni misili na nga na sopi na nga maite ke na tokisi na bwaki maite. Kaka ndenge bozomona yango yo tozokina yango kaka bongo. Donc awa natie na nga kaka bicarbonate na tomate na piment esili. Parce que nga nazolamba ngo penza na ndenge o penza biso tolambela misili na biso. Yango yo bomoni yo pe ko meka pe na nuboy parce que batebe bazoloba misili to ko kolamba ngo te ezozala bololo to sopa mai to ndenge nini et dépendre siko na mutu ye moko. Soko moni ke okotokisa osopi mai avant otia biloko nyonso eza yo. Mais lokola nga nalambi na nga misili na nga naza na kolamba yango atikali na nga kosopa mai te donc nazolamba yango kaka na ndenge o biso tolambelaka misili yo pe okomeka pe. Donc bomoni wana eza misili na biso ezotoka. Misili secret misili ezala nango kaka bicarbonate. Donc soko longi bicarbonate na yo ndenge ozosalela esili. Parce que problème grave ezala kaka na bicarbonate na yo kolekisa pe bicarbonate te
bicarbonate il faut ekoka parce que ce bicarbonate de kokite voulu ou pas misili na yo ekozala bololo. Soko mutu mususu na panique wana tango oyoka bololo omona zunzunga misili asopi. Obwaki no misili pa manzoka nde bicarbonate de coca kite. Donc voilà yango yo komona wana eza bicarbonate na biso nde mutu ezomata bongo na nzungu yango bomoni ifuna zala kaka pene en plus fo elamba mananu ya kofongwa ya lutu fo elamba na mananu nanu ya kofongola saki fino parce que so otie kifinuku ekotoka esopani likolo ya plaque no to ya cuisinière na yo yango wana nga siko bongo na linga te yango bomoni nazo sala yango sans kokanga kifinuku. Donc oyo eza misili na biso yoka déjà ntunga pima ebeti. Donc awa eza kaka pima na tomate na bicarbonate eseli na tie eloko mosusu te. Thomson nanga eza na moto kuna ezotoka mpona kosopela yango na kati ya misili na ngai. Donc voilà yango bozomona misili na biso yango wana eza na kati ya kosala. Yango wana eza misili na biso bomoni ndenge ezosala bobanga te. Oyo ezali fulufulu nango parce que misili ezalaka zeya eza eloko moko ezala neti dongo zei. Sikoyo oyo eza pe ya marque ya misili eza sikoyo ya marque ya dongo te eza sikoyo na marque ya misili. Soko moni fulufulu na yo ezo ya penza makasi odiminye moto na yo ou bien ozwi nzungu opusi yango nanu pembeni fulufulu ekiti ndenge bomoni nga na pusi fulufulu na nga soki ekiti na pusi nzungu na ngai mpona fulufulu na nga namoni bande komata makasi na pusi nzungu ekita mwa moke ndenge ezokita nsima nde na kozwa nazongisi yango lisusu. Yango wana bomoni wana siko tozokende na etape ya Thomson na biso oyo eza na moto ezotoka mpona longola mikuwa. Awa tozolongola nzungu na biso ya Thomson na biso ezalaki na moto yango bomoni na bande kotokisa Thomson oyo nakotia na kati ya misili na ngai kuna sopa mai atia yango kuna po ekita mai wana ekita. Voilà misili na biso yango wana oyo bomoni ezali Thomson nanga na kati awa eza nango kaka misili ndenge nalobaki natie kaka tomate na pima na bicarbonate esili yango bomoni ezaka na kotoka naye kozwa Thomson nanga natokisi Thomson nanga a part na longoli mikuwa yango bomoni nazotia yango na kati ya misili na ngai yango bomoni Thomson na biso ekoti na kati ya misili na biso na nzungu natie yango Thomson yango wana natie Thomson na ngai na kati ya misili na nga na misili na nga ya lelo nakotia yango na mwamba na nga mokie na kati bomoni awa natie Thomson natie bicarbonate natie tomate natie na pima esili nafungoli box na nini eloko na nga ya mwamba yango yo bomoni mwamba na nga pina bota yango bomoni nakotia yango mingi te je crois nazozala kaka na besoin bomoni nazwi kaka oyo nazwi kaka cuillère moko oyo bomoni yango natie nanga mwamba ebele te nazwi ka cuillère oyo otolelaka
moko kaka yango natie esili. Awa na kati ya misili nanga natie nanga nanu mafuta te. Natie kaka Thomson bicarbonate na piment esili. Yango bomoni eza na moto. Natie na mwamba na ngai mokie kaka na kati epanzana nango. Lokola deja bicarbonate aza na kati azolembisa mwamba na nyonso bomoni yango deja ebandi tala. Ebandi deja kopanzana. Po bicarbonate epanzana nango mwamba na bopete penza. Yango wana bomoni ekoti na kati. Nazwi mungwa na ngai, nazolamba ngo na mungwa penza mungwa normal. Yango bomoni nazwi nano bomoni quantité o na tie nano pona yeba parce que nayebi ke mwamba ezala pe na mungwa. Nazwi cuillère na tondisi cuillère te. Bino mo bomoni yango nazotia na kati ya misili na ngai. Natie yango mungwa penza ya mungwa natie na nga episi te o atie episi soki nini non natie penza mungwa ya mungwa. Voilà. Yango bomona misili na biso yango wana eza na kati ya kotoka na moto. Yango bomoni misili na biso na mibeli te eza nana. Sikoyo mwamba et dépendre epa na yo. Batu misu balinga mwamba ezala makasi wana ça dépend na ndenge yo lingeli. Mais lokola nga nalingi na nga mwamba na nga ezala makasi te. Yango bomoni natie na nga kaka cuillère na nga ya mwamba oyo moko ikoki. Soki oza na besoin misili na yo ezala mwamba makasi wana sikoyo ko dépendre yo moko ndenge oyo kosalela biloko na yo. Misili na biso yango wana ezotoka nakangi yango ti siko nanu kifinuku te parce que soki natie kifinuku bicarbonate ekomata likolo ekosopa na likolo ya cuisinière. Siko nalingi te nazala na misala ya kopangwisaka yango omoni yango nazolamba yango ya kofungwama solo pe ya misili ezobima. Donc misili po resir yango bamama na nga bozolanda nga bana na biso sekra misili ezala kaka bicarbonate. Omoni bicarbonate nanga bicarbonate onga na tiaki 2 cuillères na quantité ya misili nanga bomona ki na tiaki 2 cuillères oyo ti siko na tie bicarbonate te na koyoka ndenge ezobela. Soki na yoki misili nanga na monoko bololo nde nazwi bicarbonate mususu na bakisi. Mais pour l'instant lokola na mekite na tiki yango nanu kaka na nini na bicarbonate wana na sala na tiaki. Merci awa pe nanu na tie mafuta te. Donc natie biloko nyonso tomati Thomson piment bicarbonate mais mafuta natie nanu te. Mafuta eza nanu à part. Donc merci toza kaka tozo koba malembe toza na bino kaka. Voilà misili na biso yango bomoni o ezali misili na nga yango bomoni natie yango mafuta te ti sikoyo awa sikoyo nazotia mafuta. Donc na kati ya misili na biso o bozomona kaka ndenge nalobaki nataki bicarbonate nanga balutu oyo mibale ti siko na bakisi bicarbonate te. Bicarbonate nanga o nazosomba nanga ngo awa na ba shop na biso eza na ba Asda ba Tesco ba s'inspirer. Na tia ngo lutu o to salelaka sugar yango bomoni lutu mibale. Soki bicarbonate nanga ekoki te awa na misili na kozwande mususu na bakisa. Mais soki ekoki na ozana besoin ya kobakisa lisusu te. Donc ti siko lokola na tiaki déjà 2 cuillères nanga ya bicarbonate, c'est bon na bakisi susu te. Na tiaki mwamba na ngai na cuillère nanga oyo moko. Pona lingi nanga mwamba ezala makasi te et dépendre lolenge yozolambela. Okotia mwamba okotia pe mwamba te. Menga na tiaki mwamba cuillère nanga oyo moko. Na tiaki pe mungwa nanga cuillère oyo ezalaki ya kotonda te. Mungwa onga na tie na kati ya biloko na ngai. Siko nazozwa mafuta na ngai ya mbila yango oyo. Nazozwa mafuta na ngai ya mbila yango oyo
pona tia siko na kati ya biloko na ngai. Oyo cuillère moko na tie. Mafuta penza e dépendre kaka yo moko ndenge okomona ndenge okostela. Soko moni ke mafuta ndenge ozocha esenga obakisa. En tout cas mafuta penza quantité ezaka yo oza mama mulambi oza mwana deja olambaka oyebi ke na biloko nanga oyo nazosalela mafuta o soki na tie ekokoka to ekokoka te wana pona mafuta vraiment e dépendre kaka epai na yo moko. Mafuta yango wana nazocha mafuta langa yango wana bomoni nazocha na kati ya biloko na ngai. Vraiment pona mafuta e dépendre yo moko ndenge ozomonela quantité ya biloko na yo kolekisa pende mafuta pete po mafuta pene ti oyo eza nango ya cholestérol eza no cholestérol te. Na tie sikoyo mafuta nanga na kati ya misili na ngai. Na tie mafuta na ngai na misili na ngai nako balusa yango sikoyo po natala nayeba ndenge nini ezopesa. Donc yango bomoni mafuta nanga na tie nanga yango na suka misili na biso yango wana bomoni ndenge ezopesa deja. Bomoni nga na tiaki pima naliaka nanga pima. Mafuta na biso ya mbila na kotisi yango na misili nanga bomoni résultat ndenge komokende. Donc yango wana donc misili eza nango kaka secret. Je crois bomoni nga awa na tikali kosopa nanga maite. Na te oyo bozomona eza mbuma solo to bengaka ngo mbuma solo mukubi biso to benga ngo. Ezala neti muscade oyo eza deja konika mbuma solo langa basi banika tolinga kolambela ngo na kati ya biloko ya boye. Do vedi biloko ya mboka penza mukubi na kati penza ya nini ya mukiongi. Do mretula mukubi na kati ya mukiongi penza. Do ya mukubi hein. Do mbuma solo basi banika deja mukubi ya ututa na machine. Nazwi mbuma solo nanga mukubi nanga yango bomoni po yoka na penza biesala nga mwa solo penza nazwi nazotia yango mibale bomoni yango wana na sopi yango penza po esa penza sola kitoko penza wana parfum tie. Donc voilà awa bandeko na ngai recette na biso ya misili yango yo. Misili eza recette moko elambama nango simple penza. Awa misili pona biso to chama biso te ke okalingi mafuta pembeni osali sauce osopi na kati te. Nga misili na nga bomoni ndenge na lambi yango na miso na bino. Eza nango vraiment simple misili ezala nango vegetable moko vraiment eza kitoko na panzi na nga pima po biso toliaka na biso pilipili. Toza na biso na problème ya pima te. Yango bomoni nga na sopi na nga na panzi pilipili na nga na kati ya misili na nga. Bomoni misili na biso yango yo. Awa sikoyo ekotoka nango susu mingi te parce que eza déjà c'est bon ezotoka ka muke kaka na meka mungwa. Awa sikoyo etikali kana meka mungwa. Soki mungwa ekoki na yoka pe na bicarbonate nanga. Même quand étape wana soki na yoki bicarbonate ekoki te na kozwa bicarbonate nanga na bakisi na kati ya misili nanga. Donc ndenge eza wana nazoyoka ngo nanu soki bicarbonate na ngai ekoki. Soki bicarbonate na ngai ekoki na ozala susu na besoin ya kobakisa lisusu eloko moko te. Donc yango wana bomoni eza na kotoka penza. Na lambi na nga yango na mungwa po naza na nga na jimbo te. Boyebi ke mama Bijou veut dire la patronne ya lambela na ye mingi jimbo.
mais lokola jumbo ezate bomoni ke déranger na ngango et déranger ngate même mungwa nanga naza obligé ya kolambela nazo tyango nanu mwa moke na sani nanga nayoka nanu biloko nanga na tiaki mungwa nanga eske ekoki bomoni misili na biso yango wana oyo sikoyo eza résultat na biso ya misili na biso bomoni yango wana donc yango yo bomoni misili nanga ndenge ebimi ma zizina ya papa Jacques bomoni ma bijou misili yango wana voilà bomoni oyo ezali recette nanga ya misili nanga ma zizina bomoni ya Yolanda ya Liliane bomoni misili nanga nalambi misili nanga na sopi nanga maite nalambi yango na biloko nyonso ndenge toloba bouillon na expliquer biso ndenge na bandaki ndenge na tutai misili nanga na liboka recette na biso yango ti siko na bicarbonate na bakisi te to bicarbonate nanga nasaleli kaka delutu oyo ya kotonda delutu oyo eloko siko awa na kati nazobakisa eza kamungwa parce que nayoki mungwa ekoki penza te donc nazwa mungwa nanga na bakisi misili yango bomoni misili na biso yango yo natia yango Thomson donc misili yango bomoni nakomi nanga na suka yango bomoni bicarbonate ekoki bien nabwaki mai te eloko moko te secret bicarbonate ezala kaka secret misili ezaka bicarbonate esili soki pe awa ndenge nalia yango boye soki ezalaki bololo nalingai soso nazwa bicarbonate mpo natia na kati mais lokola nasaleli kaka 2 cuillère oyo bicarbonate nanga ekoki nango naza susu nedoka kobakisa te awa siko nazozwa kaka mungwa nanga ata na liboko ebele te nabakisi ka mwa mungwa nanga kaka parce que ezalaki na mungwa moke bomoni misili na biso yango oyo na quantité nanga misili oyo bomoni ekoti nango kaka lutu ya bicarbonate 2 cuillères oyo ya kotonda esili bomoni nalambi misili nasopi mai te nasali eloko moko te nalambi nanga yango pe simple na mungwa normal nasaleli te o ba sauce ya makasi to eloko makasi te nasali nanga pete ke o nakalingi matungulu mupanzi na sopi na kati te nasali yango penza na ndenge ya mboka penza na donc na ndenge penza ya chabwala donc nabeti yango na liboka na tie na nzungu na ndenge na bandaki na ndenge nazokoma pe na presque na suki émission na biso résultat ya mokiongi na muno ya donc misili mokiongi vraiment metulo mukubi donc mekota mukubi penza bien ti na kati donc c'est ça na bantege dia pima venge lu tout la pima vert mais le coup la bête te dia betu pima ou déranger vert na tie na nga pima soko moni ko lia ka pima te ko tia na o pima te so po moni ke olinga nguba eleka makasi donc mwamba ezala makasi e dépendre kaka epa na yo neti nga na linga na nga mwamba ezala vraiment normal yango pe bomoni ebimi pe normal donc oyo misili na biso penza yango yo biloko mboka misili boye eza na protéine eza na vitamine makasi penza donc ba vitamine nyonso to bungisi na ba moment oyo ya ba panique donc na moment oyo misili ezozongisa o ba vitamine ba protéine na nzoto na ndenge kuta osamba te yango bomoni na sisi nanga kolamba bomoni ke eza nango facile o mami na yeba kolamba misili te yango yo mama Bijou veut la patronne a expliqué biso bien ndenge ya kosala misili na biso donc voilà merci beaucoup ndenge bokotaki pardon ndenge bokolanda recette oyo eza nango welcome pona mutu nyonso pe akoki pe komeka yango ka ndenge nalobi mwamba e dépendre kaka na yo soko olingi mwamba ya makasi neti fumbwa okotia na ba oyo pe balinga pe mwamba pete mbala sima na koya nango pe kala recette ya misili na koya nango siko ya sa mwamba na kolamba yango kaka ya bicarbonate donc oya lelo natika me mwamba ka moke mais mbala sima na koya na recette kaka ya même misili mais sans mwamba donc voilà merci na ba téléspectateurs nyonso
au bolandi ngai tozaka ensemble, il y a pas de souci, mais quand nos recettes oyo okozala ya kosepela wana to monani mbalasima. Merci beaucoup, bye bye. Ata na mboka mopaya bilaka na nzambe ekokisamaka toujours. Lokola mbongo epasuka ezongaka na banke, soki mokili ebwaki ozonga epai ya papa. Zongako akongengisa lisusu. Nasimba mina oya simba likolo na se. Na bomba mina